Bonjour, bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Inès NM officielle. Bienvenue na balandinyo so yakala. Bienvenue na ba onyonso ya sika kande na yebsaka bino boyei malamu na chaîne na biso ya Inès NM officielle. En tout cas bande konanga soki ezambala liboso esalemi keno oya kokota na chaîne na biso ya Inès NM officielle. Je m'excuse kande na yebsaka bino na osenga na bino bo s'abonner massivement. Tango ozo s'abonaka bongo kobosana pete koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Inès NM officielle akobandotiaka ba vidéo ya sika bokozala directement informé. La famille vous informer sur notre devoir, oui bien sûr, ezalaka toujours devoir na biso kande na yebsaka bino biso pe de notre côté tola la kate tokendaka toujours et encore partout pour na kolukelaka bino matière parce que toyebi ke awa matière awa dossier awa circonstance awa situation toza censé et obligé ya koyela bino ba matière na ndenge moko ya kitoko. La famille ya koinda ya kobeba, la famille ya somo ya pasi pe mawa, la famille makambo sur makambo, dossier sur dossier, affaire sur affaire, kande na yebsaka bino, toye kolala kolamuka na makambo, toye kolala kolamuka na ya somo, toye kolala kolamuka na ya kilikili concernant nani, concernant Koffi Olomide na mwasi na ye na kombo ya Cindy le cœur o tobengaka biso moko mama sia de papa Koffi Olomide. Qu'est-ce qui se passe? Dossier eza ndenge nini, likambo eza ndenge nini. Voilà. Avant na ya kokota na mozindo ya dossier ya situation la famille ekozala malamu na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas soki ezambala liboso esalemi keno oya kokota na chaîne na biso ya Inès NM officielle na osenga na yo s'abonner massivement. Tango zo sabonaka massivement kobosana pete koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Inès NM officielle akobandotiaka ba vidéo ya sika bokozala directement informé. Eza mwa bongo. Toyaki kolala tolamukaki c'était samedi. O tomonaki mama si akotaki interview. Na interview bongo ya mama si bandeko nanga akendaki koloba ke ye ayebanaki na Koffi Olomide c'était en 2006. Nde batan wana to ba série wana akotaki na groupe ya quartier latin. Tango aye kokota na 2006 akomi koyemba eye kosala ke na 2008 baye kolingana ye na Koffi Olomide bakomi ba makangu. Bino moko boyebi soki mwasi na mobali baza ba makangu ndenge kendaka. Alors bakomaki na bango ba makangu. Bazolingana na kunzu. Bino moko boyebi na ba série wana Koffi Olomide azalaki na mama Lia. Alors bango bazobimaka na kunzu nde eye kosala ke na 2010 selon ba explication ya Cindy le cœur alobi na 2010 nde Koffi Olomide akendaki ko verser dot na famille na bango. Na 2012 nde bakendaki kosala mariage civil. Bakende penza kosala mariage civil. Bon, toye komona mwa mbutu makasi bato baye kofinga Cindy se kofinga Cindy bato balobi ebele. Alors Cindy le cœur aye ko s'exprimer kande boyebi yepe azalaka malembe te. Cindy le cœur pe azalaka muto matata. Yango bomona ata live moko ya TikTok esalama bato bakomaki kolobela Koffi Olomide mabe ye ayaki ko silika jusqu'à ce que bayaki ko stopper live ye na mobali na ye. Donc Cindy pe de son côté azalaka na ye malembe te. Kande bomona Cindy akandisa manike ye asakanaka na ye te. Surtout pour la réputation na ye Cindy le cœur asakanaka te. Alors awa naza na moi quelques messages ya bandeko na biso y compris aussi message ya Cindy le cœur. Message ya Cindy le cœur pe izali bandeko nanga. En tout cas nayokaki nzoto malili
yango nga nalobaki ke mama Ines NM officiel akovanda ka boite. Mama Ines NM officiel il faut normalement aya kosalela yango analyse, aya kobetela yango lisolo, aya nanu bino de votre côté pe boyoka to meka kosala analyse sur dossier o bandeko nanga. Mais naye encore ko rappeler bato avana tiela bino ba audio wana ke soki boko se rappela na matanga ya mama ya Koffi Olomide oya kufa. Tomonaki biso nyonso Cindy Lecoeur akendaki kovanda pembeni ya Koffi Olomide et puis mama ali ya pe azalaki mopanzi, donc Koffi Olomide azalaki na katikati. Bato bakomaki koloba penza ke o penza bolingo ko nzoka na baseri wana nyonso alia ayebaki ke Cindy Lecoeur na Koffi Olomide baza mwasi na mobali officiellement. Toyaki kutu komona ndeko ya mama si ya Cindy Lecoeur ayaki koyebisa Cindy Lecoeur ke toyebisaki yo ke mariage obo sala na kunzu bato bakondimelaka yo te ekozala malamu comme ye Koffi Olomide aye kobala yo malamu Koffi Olomide bo bala na mokili mobimba eyeba ke okomi mwasi femme officielle ya Koffi Olomide. Cindy Lecoeur il paraît que aboya aloba na yeke na boy nanga makambo ba internet bino moko boyebika ba congolais balingaka koloba na boy nanga. Mais lelo tala siko situation oyo Cindy Lecoeur aye ko se retrouver nango. Ezaka pasi pe mawa, mais de l'autre côté pe koloba pe pasi pe mawa te. Kande boyebi ezaka kaya koloba keno nzambe ye moko ayebi kande boyebi nzambe azana balolenge na ye oya planifiaka makambo oya salelaka pe makambo na ye eza mwa bongo. Voilà, tolanda nanu ba audio yango nga nazosonga nanga sima pona komeka mwa analyse na biso kandenge tozokende nango. Tolanda et on se retrouve juste après. Na Congo, na Kinshasa. Parce que lui et moi nous nous sommes mariés en 2010 coutumièrement et en 2012 civilement. Boke ko tuna soki avant Koffi na Cindy babalan. Na Congo an, Koffi était déjà marié. Et s'il l'était, pourquoi est-ce que Kene Robala Cindy Tina mairie? Posez-vous toutes ces questions-là. Et puis à la fin, foutez-moi la paix. Vraiment, foutez-moi la paix. Parce que nga Cindy, na bomi li bala moutouté, na yibi pe mo bala moutouté. Vous allez me foutre la paix. Bo s'occuper un peu na ma famille, na bino na ma vie, na bino moko. Foutez-moi la paix, bon sang. Mais vous en attendez, hein? Non mais franchement. Alors, mbote. Nayoki, namoni. Mingi cette histoire de 2006, 2008. Nde la musibino penza. Ok. On sait bino avant. Yarouya kosala banali ba soi-disant ba analyse. Bo se renseignera bien. Boya na ba à peu près te. Ba supposition so bo kinde ko se renseignera vrai. D'accord? Bo kita na Congo, bo kinde ko se renseigner avant Koffi na Cindy ba balana. Est-ce que Koffi azaki déjà marié? Na Congo, na Kinshasa. Parce que lui et moi, nous nous sommes mariés en 2010. Bonjour tout le monde. Toi, ça qui dit là l'éternel, et toi, ça qui dit là public. S'abonner vite dans la chaîne YouTube. Banca TV, ya Yemeye, la meilleure journaliste confirmée de la RDC. Marcelo Mbia, la kamikaze de la presse. Marcelo Mbia, toi, ça qui dit là. Lelo mokolo na yo Marciano Mbia Mbia Marciano osia pembe 100% banda. Ya boza ba famille ba Mbia.
Suivez-moi dans Banca TV, chaîne internationale. Papa te foutre la paix. On va te foutre la paix comment? Bon, nazongi non na maloba na yo. Olobi que on doit apprendre à se renseigner. Hein? À se renseigner avant de faire des soi-disant analyses. Si toi tu es marié à la mairie, mais donne-nous l'adresse. Pesa biso kombo ya mairie na commune. Ça va nous faciliter la tâche. Kofi est une star. Comment il peut se marier en cachette? Kofi Aza star. Comment Akoki ko se marier en plus na Kinshasa en cachette? Et ça faut il bisote? Soki yo boyembaka bobata makate. Comment ça se fait que il était célibataire, il n'était pas marié? Comment abali yo en cachette? Parce que jusque là na Congo na public union surtout à RDC, nous on sait pas que vous êtes mariés. Comment star munene loko la Kofi na kati ya mboka na ye ba ye bate kabala. Michael Jackson kuta sala libala lokuta na soi-disant une infirmière. On était au courant. Abota bana na insémination pour ye na sa ne relation sexuelle na moi si mon côté. Abota bana na insémination, on était au courant. Princesse Diana Kutu libale Koufi ake kozwa mundibu ake kozwa copain ya mundibu, on a été au courant. Comment ça se fait que si Kofi, vous qui prétendez que Kofi aza star nabiso, aza légende nabiso, comment na kati ya mboka nabiso, abala, toye bate, c'est que ba bomba ko kaka mama, c'est qu'on ki kaka kuzu. Pourquoi c'est même pas lui-même qui est venu nous dire ces détails-là? Un homme amoureux, un homme qui s'est marié, qui s'est remarié, pourquoi tous ces cachotteries? Après, Yozolo Banabiso se renseigner. Comment nous on peut se renseigner sur Bosa Makam Nakuzu? Vous êtes censés être des stars, mais vous vous cachez. Dans le mariage Ango, il y avait quel chroniqueur invité? Est-ce que ta Papi Mboma, il était invité? Hein? Est-ce que ma chroniqueur Bazaki est invité pour nos images? Pognon, c'est le Kakana Congo. Les chroniqueurs, les chroniqueuses sont partout. Bobengi Sakinani. Kofi qui chante dans les mariages, Yabatunyoso. Comment dans mariage na quartier latin et beta quitté? Cindy Motema. Mademoiselle Manger. Na libala nabino, quartier latin, orchestre nabino moko. Propre orchestre nabino. Et beta quitté? Et beta quitté? Parce que vous qui chantez dans les mariages des autres, bon, on a mariage nabino, ba invité. Hein? Ba invita minene o bino boke o mobali no kenda ba feti na bango mobali no mta linga mbongo na libala na bino ata ba enveloppe hein président de la République premier ministre ba gouverneur bazaki invité te mademoiselle Mangeant pour besoin ba enveloppe lui qui aime trop l'argent au moment que là où tu veux te valoriser mais les histoires aux loba ça ne te valorise pas nous on n'a pas besoin de ça toloba qui nous ça la sortie parle de ta musique. Mais yo préférons ça la sortie, au bête la biso vie privée na yo, o ezaki kaka yako bombama, ezaki propreté, au joie qui rôle ya maîtresse, au batako, ose la place, ya titulaire. C'est normal. En tout cas, tant que maîtresse, tu as bien joué ton rôle. Une maîtresse qui s'est bien préservée, qui a gardé le secret, hein, qui est restée bien dans son trou, jusqu'à ce que le titulaire à Longwe, y a écoswa place. Maintenant, quand tu dis que na Kinshasa, osons préciser que Kofi t'a épousé na Kinshasa. Cela veut dire que osons reconnaître que Napoto, il a 2 papiers. Osons reconnaître que Napoto, il était marié. Parce que comment tu précises que, est-ce qu'en Kinshasa, Kofi était marié? Votre monsieur là, il a 2 passeports. Il se promène avec 2 identités. Identité à Poto avec un passeport rouge. Avec le nom de Olomide. Là où il y avait Alia et les enfants. Peut-être Babalio na Kuzu parce qu'au Congo, on ne vérifie pas. Na Congo, Kokoba, na 4 communes. Ils ne seront jamais au courant. Au moment que Obibisa Nambo Canabiso Mabe. Donc, yo ça la sortie médiatiquement chaotique. Donc, oye ko finga Nambo Canabiso. Na Mondio Vision. Donc, oye ko laksake mobile moko abala na poto. Mais na Kuzu, na illégalité nyo surtout. Aye ko bala yo na Kinshasa. Parce que moi, j'étais au tribunal. Pour te dire que Kofi, ici en France, il était considéré comme un homme marié. Lorsque nous sommes partis, notre tribunal Wana, il y a Versailles. Quand la juge, Azako Tanga,
makambu ya Jean Robert. Batanga Kike marié avec 3 enfants. Oui, nous on était là. Parce que pour pas considérer marié, c'est que Mikanda Obango Bazaki na possession nango. Ezalaki, il y a monsieur qui était marié. Pour Mundele Aebi Kolobali Kambu. Concubin, concubine, vu pour vieux air nyonso na tongo makambu nazo robo yebi. Oye mama loba. Via comment on tient ba musique ya lia na voiture. Via comment on ya lia na ye. Viens sur le monde, t'as mon sanité dépression. Mais venez, on comprend tout quoi, et dans l'idée, on s'appuie quoi, et dans mon année, on m'a emmené la cuisine, on peut pas tenir, on m'a emmené, toi, pardon. Va bien, on niaou. Qui s'y va pour pola? Tout ça, mais la qui s'y est pour la va tatoua koufa. Bon, moi, n'est pas qu'on bengane dans le pan à mon fléri, mon collant vient au bas. Mais vraiment, on comprend devenir, mais mon loco mania, on s'en dit, vraiment quoi. Qui c'est les qui? O baby orchestre wana ezalaka goûter yoka soni nde bobeta na ba sali ya mikeza ba sala ba honte sala soni sala ofera ke beta te fallait ke beta te richa ke beta te ezo bonga kada no sala soni nde bobeta ki wana ba sali ya mikie ya soni. Est-ce que yo na mobali bobeta na sali wana moi si ya bia tombola ka mobali bana mobali akoma na maboko na yo mingi zile yo kanga mobali kita akita chance ezali sous te loupe mezali sous te bato batala ke sous te via koma dengeri via koma dépasser ata moni mbwala nzela pesi mbote via koma bitambola bibina bina apeti vie pozo ko tambola te zo ta bekiti di kama oni ko vie ko façon ngo capable mona passe ko 70 ans oza âge mo oza mona 56 via mon frère za mona 56 âge mona tatalanga vie kaming te ba beki yebela ko oza mona 56 so koli. C'est comme nous avons une question. Mingizele, dans la grippe, moko. Mais nzambe la kufi mingizele kenga kingo. Mingizele nana une question. Tomoni JBA wana mama mida bana babala ni. Bonne réaction. Ouera na mwasi na ba papa JB bonne réaction. Bon mkolo di diston na robala ou bien mkolo sempiro robala muniru. Oya ba oyate. Point d'interrogation. Na lobby bébé, viens le panga mo fleuri mukolo didia ko balo ko salabe ko salate. Tala ba baby c'est la vie. Lu panga mo fleuri mukolo sempiro ko bala. Oya be oyate. Qui va t'inviter? Tala vinde ngezo beba moto. Moni vinde baby yo. Mukolo didia ko bala. Oya be oyate. To moni ami de na jibe bon réaction. Moi na bango bali bazalaki. Bongo yo mukolo di distance ko bala o. Lupanga mo fleuri boni o roya be royate oli kama mundene lupanga mo fleuri mukolo didia ko bala na Saint-Pierre na James tu vas venir ou tu vas pas venir on a la bonne relation na papa bela mama na ba tata moi si toye bagate vieux wa ko bisa biso soni. Un jour, tu es bagaté, vieux ou à quoi que ça puisse sonner na vie, tu es bakangoté lelo. Vieux, moi c'est bourri qui a humiliation. Vieux, et sopio, oyebi que zo sopa, ou salaka neto zalaka, vieux comprendre que basa son équilibre, te monte zate, makambo zate. Vous comprenez? Tala jibe na mwasi na mama bana na ye. Bon réaction moi na kati. Donc via boula kuteke bana bana kati. Via boula na ye kisi ya moi c'est l'équipe makasi. Mingi zile to yebo za mutakisi. To yebi. Oyo poza na kisi na kindoki. Okanga via na mana kisi. To yebi makambaleka na mo feri to yeba katoza ko courant. Via le la momi na etile le to yebi. O sa sembla kwani. Oza na libala batikela bo mengo batikela ba piscine batikela ba fourchette batikela nyonso milamba ba pesa yo. Mais o se retrouver katin. Au mode il faut ya ka yo lobo yo ko ya tu faut ben de charisme. Ils ont charisme, ils ont mis rando. Charisme, ça veut dire. On comprend que maman ali a l'école d'esprit. On comprend que rebo chulo l'école d'esprit. Maman na yuma. Yo ko mériter la musique à Congo. Na congolais, film ya chanteuse à congolaise ya bou salani. Loba vérité. Loba la musique batu ponga na yebi. Mosalani. Esa bokendane liboso. Sima. Loba vérité. Loba vérité. Viens-tu de la bimana ba danser jala ou pas? Bambanda na yot. Loba vérité. Moi c'est Zanga Valère. À part Kiss wana, yo on ne peut même via na à part Kiss, via tonga kayo. Atonga ka ba finga e. Atonga kayo. Atonga kayo soko yo yebite.
Maman Ali a battu la rotonga été. Moi, ça zanga valeur. Soit disant, babala qui osait des femmes officielles, soit disant, c'est là yo. Mais bazo yembela, maman banana nzembo. Bazo yembela li nzembo. Yo femme officielle. Bazo lela. Azo lela, so nganda buna yo. Soko zongi to wa sangwa milelo. Yo zale quoi. Vous avez la fière, no tambola ne bon. Na banzembo eza. Yo yemba li a combien de fois? Bourriki zoba. Yo yemba maman li a combien de fois? Maman li a yebiote. Vous avez le dasso qui n'a pas la bombandate. A chako kate yo yemba ye. Boy. Boya izo yemba maman li azo doré na poka balongo li caleçon azo doré mbanda noto mona makambo salamate et papa mida makambo salamate papa mampata makambo salamate yo bako lala ona butu na tongo bala ke doré moi c'est pas obligé samedi yemba moi sinanga o yembi lolo ngofunga mbangolo bana biso fia sans esprit fia sans likila yo ka soko wuta ba côté na esprit ba ta côté na ba lego na esprit sa bourriki ba yembi so maman li a combien de fois 80 000 fois 10 000 fois ba yembi so alidor yo yemba alidor belé o yemba ye odora ye complexé maman li a yembi yo ayemba yo ayebi yo elle te connaît tu viens de sale fille bon donc ça la musique sur maman li a uti poto kuna mutama yanzi musique yo so occasion on doit ça musique kuna les comme sukolo moi les maman mi akufa ki ba memi o fani mo pembeni mo na maman ali moi bon dégager te na yo e combat involontairement yo e combat volontairement o ko so na bateau ba bi na mokili sona na Sofia ucho bota te mbanda no Sofia danseuse aboti te ma chérie yo botati pour moi les confit à utiliser o yakino makolo mayandi mutu mabe o loka mukokoli elongi mabe loka moi likala konki elongi mabe misapi mabe loka mutu atondolo ndongo yela loka bantetanga inga ya rouge tandengo yela nje ba mange police ko ya nzete elongi mabe longo ko muta polimbula ozaka bisti ozaka salté siko ndongo yela ki bongo ko faire juyo na état wana ke ko bala yo abalio apesimbo spirituellement asombi yo ala bandi ko salso makambo la la rapongiti so kutu ba chef te na ba danseuse to vala ba Brazzaville ba so ko avouer bongo yo osmona ndenge nini ale na yo moko oke ko tika no mabota pona gloire a mokili ma chérie oleki mama Shagi Sharufa te mais lelo Shagi Sharufa comment ça témoignage pona papa Wemba pe papa Wemba na ki mukola ke bala mama Amazon na kibompaka bogla Shagi Sharufa jeto ayembele nzemba yete mba mikolo ya yo bolingo kaka soki omoninga simananga obaluke esala rien kute salanga bien mopepe yango na lukaki ayembele bogla jeto pake na olinga muta sambelaka luka moto na age na bango papa Wemba ake bala mama Shagi Sharufa yo siko okolela mama Shagi asala témoignage. J'ai tout donné pour la papa Wemba. Son atala ki bo zoba ya mama Shagi Sharufa. Na témoignage na mona zoba. Azaki jeune, maman Amazon peut jeune, papa Wemba peut jeune. Mais comment Amazon azo bota, yo ba privé ko bota. Après le bi que papa Wemba teme, papa Wemba tikala o lingete, strong woman. Po yo zaki jeune, mama Shagi o kanga pe na poto. Yo nde moi sa papa Wemba ba yemba ko la référence Shagi Sharufa. Jeunesse bomé la vie. Lelo koma ko sambela me mabota botiti mama mazona obota yo na poto bota kate moza mwasa papa Wemba ba Wemba ba nzembo I love you Sharufa baso kosa yo ba misi bata pangaison azo panga yo me kuna na ndako ne mama mazona obota le font en cachette. Les deuxièmes femmes n'ont jamais été reconnues chez nous. Deux mariages, double mariage est punissable partout dans le monde. Dans tous les pays, ceux qui moutouassali libala, au moment du fait que Kozo Bakobala qui n'a 2010, si il était marié ici en France, Ali a pu porter plainte, même à l'heure d'aujourd'hui. Ceux qui ont affirmé vraiment que en 2010, on t'a marié à Kinshasa, que le même monsieur qui est censé être marié ici en France, mais Bandeko Bozo comprend les nini, hein? Ceux qui m'a kambazo loba, que en 2010, Babala qui est na commune, et que Awana France, ce monsieur était censé être marié. Mais c'est punissable. Un homme ne peut pas se marier dans plusieurs endroits avec plusieurs femmes. Et c'est punissable. Que ce soit aux États-Unis, que ce soit en France, que ce soit à Londres, que ce soit au Congo. Et c'est punissable. On n'a jamais été officialisé les deuxièmes femmes. Bah deuxième femme, bah t'as reconnu na batata moisi, na batata leki, na ba belle famille. C'est tout. Mais le niveau à l'État, deuxième femme n'est pas reconnue.
tu peux reconnaître tes enfants. Tu peux donner le nom et reconnaître tes enfants dans la commune. Mais reconnaître une deuxième femme, non. Ou à l'okuta, au kosi. Au kosi. Donc, nous, ozoloba, ozobimisa kofi mabe. Ba sortie médiatique na yo, ezobimise mabe. Soko ozo yebate. Donc, ezobimisa ke, il fait des trucs, il y a mabe. Donc, c'est pas un homme qui respecte la loi. Il peut être polygame, il peut aimer plusieurs femmes, mais makamo yozo loba, ezo konore yete. O kasende tikozwa ko gange la banane. Obi mazoba yo moko. Ozobi mazoba yo moko. C'est tout. On t'écoute. Ok. Ancien Alabino avant. Yaroya Kosala Banali, soi-disant analyse. Vous se renseignera bien. Vous Ranaba à peu près. Supposition. Vous qui ne se renseignera vrai. D'accord? Vous qui êtes dans le Congo, vous qui ne se renseignez avant Kofi la Sindi Balana. Est-ce que Kofi a qui déjà marié? Na Congo, na Kinshasa. Parce que lui et moi, nous sommes mariés en 2010, coutumièrement, et en 2012, civilement. Donc, tout na soki avant Kofi la Sindi Balana. Na Congo, Kofi était déjà. Mais nous, on ne peut pas aller demander comment une femme, soi-disant aux stars, Nambo Kanabiso, au bal en 2012, éthique secret. Cindy, tu n'as pas honte? Si aujourd'hui Rebo se marie, on sera au courant. Si aujourd'hui Rebo se marie, on sera au courant. Naba Barbara Kanan, Kuso Babali. Même ba fiançailles, ya Pamba, ya Nani, yaba Makoma, ya Nathalie Makoma. On sera au courant. C'est que comment une personne comme toi, Pembeni ya Kofi, au Bali na 2012, toi, quoi, on a fin 2025. Mais on a que ça Sony, que une star comme toi, une vedette comme toi, on t'épouse en cachette, on t'épouse, personne n'est au courant, on t'épouse, on te fait pas de belles soirées, une belle fête comme ça avec plein d'invités. Yom to ça là-bas clip, yom to matana podium, babala yo penzaka dans les vides, en secret comme ça, Cindy, hein? Ata robe à moulaïté, yom to embela batu penza Ikea, hein? Tu pouvais pas faire honneur même na siko wuta, bana chang ba mona penza que oui, moko ya biso pa Bali. Hein? Où est ton mariage? Yoza mutumoko mariage na onde to mona kabatu bazo bala wa ba mariage ezo lobama. Oza mutumoko mariage na yo ata 4 une semaine, un mois il faut que lobama na réseaux sociaux. Ba ali on peut comprendre à l'époque là que Kofi Bala na époque wana que épée sa penza en pleurté. Mais 2012, bah, YouTube ezali, bah, chroniqueur baza partout. Au Bali na 2012. Voilà, de retour la famille na bandi ebela bato awa. Touti kolanda moi ba message bande kona biso ba kroni mama wana tozalaki na mama Congo, tozalaki na Chantal Bola, tozalaki na Jaël bande konanga baye awa ko sabola se ko sabola kolobela Cindy les cœurs nde kolobela Cindy les cœurs bande konanga na ndenge moko ya ko sakana te. La famille to mekananu kokota na mozindo ya dossier oyo, to mekananu kokota na mozindo ya situation oyo. Bon eloko ngana koki koloba na bande kona biso nyonso balandaka Mama Inès NM officiel. En tout cas la famille, je m'excuse tous à la capé na mutema. Ba ebisaka biso toujours que oyo kolinga basalela yo te kosalela ngo pe muninga te. Boyebi il faut tous à la ba réaliste pe to lobaka vérité. Mama Alia oyo azalaki mwasi ya Koffi Olomide aza mwasi moko oyo atikala kosunga Koffi Olomide te. Pourquoi je dis ça? Hein, la famille, tous à la sincère, tous à la paix honnête. Maman Alia a sunga Koffi Olomide te. Parce que moi, si nous sommes que côté na vie à mobali, normalement, il faut soutenir ka mobali. Ezate que non, obala nina mobali, mobala zo seluka, mobali moi mbongo ezali, yo otie na mutu na yo kaka eza ba voyage, oza kaka mata kita ba voyage. To bando mona, Koffi Olomide lelo oyo, bokotala ta santé à Koffi Olomide. Boko mona Koffi Olomide ndenge akomi lelo na Koffi Olomide ya kala. Koffi Olomide ya kala na kala wana obanda omona Koffi Olomide penza salite matakita. Omona penza ke moto yo c'est comme si azana
pete na ndako na ye ebande omonana bomoni moto ata soki aza na bambongo mais okosentir mpenza ke awa mpenza masolo ya bien ya koloba teno ya bato ya mbongo awa eza te mpo kotala bien mpe kolandela bien Koffi Olomide abande kozanga kimia na ndako na ye azalaki na kimia te mais soki boye kotala lelo oyo depuis aye koya na Cindy Lecker mamasi bo sentir penza santé ya Koffi Olomide bozo sentir penza Koffi Olomide que non ici il y a la stabilité ici il y a de l'amour mobali nyonso azalaka besoin na mwasi oyo akosunga ye mwasi oyo akopesa ye ba challenge eza te ke no ozalaka yo mobali ozaka na mwasi na ndako oyo nyonso yo koloba mwasi fo kaka ndima te basi ya bongo mibali ebele balingaka bango te parce que yo mobali soki mwasi oza kaka mobali na alobi tosala boye olibi ok papa problème te tosala boye yo olobi ok papa problème te mobali ya mwasi ya bongo okotikala kosunga mobali na yo te mais mwasi ya malonga mwasi oyo babengaka penza mwasi aza mutu oyo azalaka pe ba makambo mosusu akondimela mobali na ye te ata soki mobali ayebisi ye songolo pakata aya mosusu aboyi alobi non tokosala boye te tokende nango boye ata soki tokozwa na biso yango te mais opesi mwa challenge na mobali na yo epusaka mobali lisusu atravailler dire epusaka lisusu mobali asala makambo ya malonga mama Alia bando sunga Koffi Olomide te mama Alia eza na basi mosusu ya akoti na vi na yo kaka po abota atikala kosunga Koffi Olomide te ye azalaki na ye kaka bavoyage azalaki na ye mwasi ya bavoyage mama Alia batia bijou atia beauté akendaka barestaurant ya classe mais tandis que Cindy Lecker aza mwasi oyo aye kopousse lisusu mobali atravailler na kala wana soki kaka Cindy Lecker ndo azalaki mwasi ya Koffi Olomide na ebandeli mais lelo oyo tolobaka makambo mosusu mpona Koffi Olomide tolobaka penza makambo mosusu mpona Koffi Olomide tolobaka penza histoire mosusu mpona Koffi Olomide po Cindy Lecker asi déjà maîtrisa masolo asi a maîtrisa penza ya makasi Koffi Olomide o sentir penza ke compatibilité ezali